Donc toza des avenues oyo na mbote bakile na biso, mbote balanda agence immobilier Mille Solutions, mbote cher abonné oyo balandaka agence immobilier Mille Solutions TV bisika nyonso tigete nzambe apambola bino. Je sais que boza ebele partout monde entier, baye bazomi na niveau ya États-Unis, bandeko nyonso bazomi na niveau ya Canada, bandeko baza na niveau ya Belgique, Portugal, Londres, France, bandeko Espagne, Irlande, Suisse, bandeko ya Norvège, bandeko nyonso oyo ya Italie, Allemagne, bandeko nyonso bazomi na niveau ya Afrique yawa, bandeko baza na niveau ya Afrique du Sud, Congo mobimba, Kinshasa tina ba fin fond Asie nyonso Dubai, tigete nzambe apangola bino et surtout mokolo wa malamu nzambe asali grâce ete ngai na bino nakoka kosolola en direct ya commune Ntsele, précisément na quartier bazobenga Union Européenne. Union Européenne référence ya malamu. Dès que vous arrivez na station Plaza, ozwi kaka Prince wana ofuyepsi ezala mwana moto, ezala voiture, ezala Jeep, Prince ti okoma tiawa kolongwa boulevard tiawa ezali kaka moins de 10 minutes okomi mbala moko awa. Voilà offre ya kitoko nga na yeli bino oyo bozomona eza bato te, oyo ezali ndako nde nazolakisa bino inachevé, oyo ndeko atongi ndako na norme ekomi ntina esika atia kaka charpente mbala moko ndako esili nde azolikanisa koteka vie n'est-ce pas ba besoin personnel oyo aza nango. Lopango oyo bozomona ndeko na ngai eza na vrai emplacement, quartier déjà habitable, mai partout ndenge bozomona boye. Lopango ezo mesurer 25 mètres ya longueur, tandis que largeur dango ezali 15 mètres. Na kabakata ya ndako ya kitoko boye batonga nga moko d'abord na kokota na kati bokomona ba différentes pièces nyonso eza na kati ya ndako oyo. Lopango na biso ezali na croisement ya deux grandes avenues, donc eza na avenue principale bozomona kuna na avenue ya mosusu oyo. Lopango oyo bozomona limite nango pe eza susu na grand espace ya parking, espace oyo nyonso vide bozomona ezali kaka na kati ya lopango wana oyo ekoti pe un jour pe otongi susu ndako moko ya monene. Donc il y a un grand espace derrière lopango ebani banda na point oyo awa ndeko komana te na suka, donc limite ezali na voisin oyo. Voilà, donc lopango ekoki kosuka esika collaborateur wana azoki esuka wana limite ça fait déjà 15 mètres ya largeur. Maintenant voilà largeur, maintenant kende tout droit, donc voilà esika soki wana nde place lopango soki vide nyonso ti na ndako. Maintenant longueur ya lopango botala ndenge ndeko kobanda banda lopango ebandi na place kosuka ndeko nanga ezali offre moko spéciale. Je le répète, offre spéciale vi monene na lopango na vi ndako oyo mise en valeur eza na kati ya lopango oyo, je ne sais même pas comment expliquer. Voilà esika abandi, donc lopango oyo eza lopango ya monene, eza lopango moko ya monene. Lopango oyo kotala esika ndeko wana azali ti okoma esika oyo c'est à peu près 30 mètres. Lopango ezali 30 mètres, voilà. Donc ezali 30 mètres kobanda esika ndeko awuti. Donc nous avons une parcelle qui mesure 30 mètres ya longueur sur 15 mètres. Je le répète, dimension 30, tandis que largeur ezali 15. Botala esika ndeko wana telemi wana nde place lopango ebandi banda koya malembe botala bino moko omona esika alongwe wana ti esika azali koya ti esika oyo awa lopango na biso ezali ko mesurer 30 mètres ya longueur sur 15 mètres ya largeur. Donc eza sous forme ya double parcelle. Je le répète, ezali 30 ya longueur tandis que largeur nango ezali 15 mètres na ndako ya kitoko oyo. Voilà, voilà notre limite oyo na gauche eza avenue, liboso pe eza avenue, c'est-à-dire eza na croisement ya deux grandes avenues. Voilà ndako na biso nyonso bozomona wana, voilà limite oyo awa. Maintenant awa nga na kokende ti na kati ya ndako bino moko bokomona ndenge nini ndako etongami na kati, ba pièces eza ndenge nini. Maintenant nazali kokende bandeko tala espace ya boye na parking ya boye, lopango ya boye, profitez-en, venez me voir. Na komema ti awa na Union Européenne osombi lopango ya boye batongi, et puis c'est une nouvelle construction batongi yango kala te. Soki botali bokomona ndenge nini ndako batongi ndeko na ngai, ndako ezali kitoko oyo bozomona ezali veranda.
véranda extérieure d'ailleurs soki otali banorme bino moko oyo botonga bandako bokoki koimona tala fondation tala construction ndenge basali yango tala banorme tala etongi oyo tala béton oyo batie na bandako ndeko na ngai vraiment soki olandi nga bisika nyonso benga ngai na mema osomba ndako ya boye oyebana moko osisi ndako na yo na esika moko malamu oyo véranda extérieure aussitôt okoti na véranda extérieure wana nyonso bozomona ezali salon moko ya kitoko oyo nyonso grande salon na bafenetre ya minene oyo nyonso ezali salon d'ailleurs naza na moto atongaki ndako wana maçon je suis ensemble avec lui ye moko akolakisa biso badifférentes parties ndeko lakisa biso bapiese moko na moko puisque yo moto atongaki ndako oyo donc ndeko atongaki ndako yo oyo oza na posa mpe atongolo boye je suis avec lui baza bato na ngai oyo na travail na bango bakolakisa mpe bakotongolo ndako oyo esala manger maintenant ntango okoti na salle à manger oye maintenant awa oyo eza couloir voilà aza na cuisine donc mama ntango alambi biloko awa na cuisine ya monene oyo aza mpe na véranda extérieure ya cuisine oyo ezali cuisine ya monene awa donc eza mpe na magasin ya kobomba biloko oyo véranda ya cuisine c'est-à-dire après avoir kolamba awa mama akoki kobima awa atelemi awa na véranda ya libanda ya cuisine wana mbala moko avenue principale yango ozomona wana nyonso avenue ya monene oyo awa véranda ya cuisine donc oyo nyonso na nsima mpe ezaka lopango je vais sortir 6 mètres oyo batiki na nsima na kobima mpe bokomona yango donc oyo nyonso ezali n'est-ce pas cuisine maintenant tobimi na cuisine na biso awa tozokɔta na badifférentes pièces ya mosusu oyo chambre bozomona ya monene une grande chambre oyo chambre ya baparent bozomona ya monene monene oyo chambre ya baparent mpe ezali na salle de bain nango mpe na kati voilà oyo salle de bain ya monene ya baparent ndeko na ngai ndako aboyi orate yango je ne crois même pas que orate ndako oyo ntango okolanda video oyo sala nyonso osomba lopango ekoma na yo voilà oyo nyonso chambre n'est-ce pas oyo chambre ya baparent nyonso ya monene ozomona boye ndako oyo nayebi te soki okosala ata une semaine je ne crois même pas otala qualité etongo ya ndako ya boye otala monene na lopango oyo je ne crois pas que omena maintenant dès que vous venez oyo ezali chambre ya bana donc deuxième chambre déjà oyo ya bana maintenant vous avancez oyo ezali troisième chambre yango ya bozomona chambre misato yango wana maintenant oye awa oyo ezali salle de bain ya ndako mobimba salle de bain ya ndako mobimba mpona bana nyonso yango wana maintenant ntango ozozonga donc je disais 1 2 3 voilà ndeko ndako oyo nayebi te comment expliquer bino moko botala qualité etongeli oyo botala emplacement ya salon ndenge ezali botala babeton ndenge maçon oyo asalaki mosala oyo donc kolo ndako atongaki donc oye maintenant lisusu awa voilà donc côté lisusu oyo bozomona eza donc batongi lisusu kaka na kati ya ndako wana studio moko ekangama na marque ya nsima batie lisusu na salon nango ya mosusu yango oyo donc vous avancez na chambre na salle de bain nango mbala moko voilà donc ezali kaka mpe permettre mpona bana ça ne sert pas mpona locataire na ndako donc oyo mpe na kati c'est-à-dire ezali mpe chambre salon ya mosusu mpe ezalaka na kati na salle de bain na salon nango mpe toujours kaka na même ndako wana c'est pour vous dire que au total ndako oyo ezali na 4 chambres ndako ezali na 2 double salon ndako ezali na basalle de bain na kati 3 salles de bain na kati ya ndako oyo awa voilà à moins badetail mpe ezali na magasin esika wapi bakoki kobomba biloko mpona état de cuisine. Voilà bien aimé, saisissez cette occasion, appelez-moi le numéro de WhatsApp plus 243 90 191 33 41 wana ngai na komema bino tina esika oyo oyo kosomba lopango ya monene oyo na ndako déjà ya inachevé ya monene batonga etikali kaka n'est-ce pas bacha charpente ndako esili ekomi ndako na yo. Donc profitez-en, je le répète, c'est le moment quand les offres comme ça se présentent, saisissez l'occasion, somba lopango oyo ekoma yo.
Dans l'espace oignon, soit des bossos, une grande espace qui est tellement vide. Oignon, c'est Tinamir. Tinamir, on a besoin mon espace oignon, c'est le pango. Donc, pour nous, un jour, au retour, on appelle ndako ndengo lingi, même étage, même en soit au retour, on appelle la bonne parking uniquement pour la mituka. C'est pour vous dire que non, c'est une grande parcelle. Donc, dès que vous achetez cette parcelle, les alliés qui ont côté, ils ont un terrain vide sur mon nez, c'est-à-dire le pango, ils ont un espace comme nez. Voilà. Donc, avant, nous sommes dans un cadre de pango, on a kende. Donc, on a gauche, on a des avenir, on a des avenir. On a fait place, on a besoin de canaux pour les alliés avenir. C'est pour vous dire que non, ils ont le pango, ils ont un croisement, il y a des grands avenirs. Donc, mais il est déjà habitable. Quand vous regardez, vous allez constater que partout, il y a des gens. Il y a de l'eau partout. Quartier Moka Kitoko, quartier Moka idéal. Et il y a des gens qui sont en train de construire par-ci par-là. Saisissez l'occasion, venez me voir. Vous ne serez jamais déçus puisque agence où qui t'a pamba pamba te, bah offre on a l'axaka, et bah offre moi comme l'âme au sommet au tungindaku et vous ne serez jamais déçus. Voilà. Ah bon maintenant je vous ai dit que non, il y a un encouragement, il y a des grandes avenues. Oyo avenue amnene bimiti la prince ya Union européenne so tali wana za prince yango wana avenue amnene donc ndako na biso yango yeko suka ti awa. Quand vous regardez ici le pango est sorti, voilà le pango yango est sorti besika ndeko atelemi kuna yeko suka ti na mire wana comme je vous ai montré na ndako don so munene voilà ndenge architecture ya ndako na biso ndenge ezali yaka kosomba ndako yo beti mbala moko charpente aussi si mosala otie ba porte ba fenêtre le pango ekomi ya yo kuna pe eko kosuka ti na bord wana ozomona na bord wana ozomona wana bord na voisin déplace le pango esili. Voilà, je vous ai montré ce que je pouvais faire pour vous. Maintenant, mosala etikali epai na bino donc avec 35 000 $ à discuter oyo toyokani osombi ndako ya monene oyo déjà ekomi ti na niveau ya boye etikali kaka charpente. Donc venez nombreux kabola balie na bandeko nyonso oyo nyonso oyebi voisin ami famille kabola lie na nga partager numéro partout afin que bango mpe bazwa possibilité ya kolanda nga en temps réel partout monde entier. Merci beaucoup encore une fois, à la prochaine. Je disais une grande parcelle de 30 sur 15 mètres avec cette maison inachevée. Nous avons 35 000 $ à discuter. Merci beaucoup encore une fois, à la prochaine. Donc, d'avant, il y a un